Soleil News Info, Diata Bao. Bonsoir chers internautes, partout dans le monde entier, Balandia, Soleil News Info, voilà, Ezabongo Abino, Maman Soleil Diata, toujours tout ça dans Katia, Soleil News Info. Voilà, comme d'habitude, Lélo Nazana, évangéliste Samuel, Oyo, Toyambakaye, déjà les 4 dans Kata Soleil News, Amekara pour expliquer Bisso, église bâtiment, Ezani, Nameka pour expliquer Bisso, a pesa qui sauf maman Teya, mais Ezaki n'a battu belé. Oyo bobengaki omusu botikaki ba question mususu nde tolobaka vraiment kotinda question na yo eza important que ya kofinga parce que ça na ba ndeko misusu na yebite ndenge ya talele émission hier préféré au lieu apesa suggestion na ye ou question na ye aye kofinga alors wana eza bon habitude ya bana nzambe te alors lelo tanto zongeli bino lisusu na prophète Samuel auti bongo en Allemagne. Voilà, avant ça nazo remercier tout le monde oh, vraiment vous souhaitez que ba joyeux anniversaire boza qui tellement ébélé na une année de plus on nzambe na lola accordenga malgré batant makaso tozo lekisa mais nzambe apesi ngai vraiment opportunité pe occasion na rien na remercier et puis na remercier bino nyonso bozala qui tellement ébélé vous souhaitez na zuba soué na bino ba cadeau na bino en tout cas. Merci, un grand merci à tout le monde. Donc, encore une fois, joyeux anniversaire à moi-même. Voilà, sans plus tarder, nous avons un évangéliste. Évangéliste, bonjour. Bonjour, Maman Solange. Merci beaucoup. Bon anniversaire. Hein? Merci. Que Dieu te bénisse en tout cas. C'est une grâce. Ça va, tout ça, malade, on a compris. Ça va. Ok, na kombo na yesto za malamu évangéliste en tout cas ndenge na auto yebisa bandeko tout à l'heure awa to leka déjà na émission to lobela o to ko loba wana nebite na mo mukuse mukie na ebito banana na prière ou bien to kota mbala mo émission. Oui, to banda la prière aux malamu. Ok. To bondel na kombo l'Éternel. Papa to pesi merci na grâce au pesi biso lelo sangisi biso le soso poto ya kotombola ka kombo na yo. Tikate maloba nyonso ke bimakati na biso ezala maloba ko pesa lokumu epai na yo. Pe maloba ko pesa biso kimia parce que le lobano ezali bonne nouvelle le lobano ezali sango malamu oyo ya kotia kimia kati na mabota na biso tikate ya solo ta oyo pesi biso e tolekisa ngo na kimia nyonso ya solo nyonso tokoloba awa epesa lokumu epai na au nom de Jésus-Christ tikate Saint-Esprit kamba biso tambusa biso zala na biso obatela biso mikolo nyonso na kombo na Yesu Masia. L'Éternel des armées. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. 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 Alléluia. Voilà. Amen. Évangéliste Samuel. Boni Moussala Nzambe. Bon, par la grâce de Dieu, en tout cas, Moussala Nzambe, ça va. Nzamba Zobate la biso. Donc, nous avons biso to yega na kati ya Moussala Nzambe parce que balobi bana Nzambe bazo bunga kozanga koyeba. Alors biso tozo ya toujours na kati émission na biso sosola wapi tozo ya kopesa éclaircissement de la parole. D'accord. Parce que les écritures tuent mais l'esprit yango ndem tozo pesa bomoy. Yango tozo ya ko sosoli salilo bana Nzambe. Alléluia. Voilà, ça c'est bien en tout cas tozo sosoli salilo bana Nzambe. N'habitez moi vite fait carrément mon poussé moi retomber à émission tout ça là. Et moi Nicolas Kozwa qui m'appelle à bateau parce que oui bateau musu baba qui te évangéliste ça zolo ba bien mais bateau musu ba le bo zolo ba bien te ba même ko tout na polémique donc babi que ba lo bien tout évangéliste Samuel tout le monde a ba trace ya GF il faut ngendo ba ba kendenge nango ndenge ba ko ke nango yo ndenge ni zo qui ba retomber à émission na biso. Oui kaka ndenge tolo ba boye ba musu pe ba pambola ki biso mais ça peut pas sina mawa na bateau ba finga ki biso ozomona. Donc bateau ba kangami na mabulu ya mai bango ba finga ki biso pona nini po biso to kangami biso na mabulu ya mai te bande comme so baloba ke bango baza bato évangile éternel Apocalypse chapitre 14 na verset 6 donc zamba pona yebisa yo ndeko évangile éternel Apocalypse chapitre 14 verset 6 anjo ayaki na liloba na Nzambe bo pesa nga kombo na ye po bino bolobi boza bato évangile éternel c'est la vérité c'est l'amour c'est la paix. Ce qui bino bozaba na Nzambe bokomi ko finga bato c'est-à-dire
eza lisusu malamu mingi te eza na baserviteur de Dieu mosusu bakoki kofinga eza kanda parce que soki amoni azosala mosala bongo Moïse abanda kotombokela bana Israel mpo na nini azoteya bango azolakisa bango makambo nzambe asaleli bango mais bazokoka kosaisir opportunité ya Dieu te bazo toujours koya koréclamer yango Moïse abanda kotomboka na bango donc eza na baserviteur de Dieu mosusu batombokaka c'est le Saint-Esprit mais nga na regrette ka mpona bato oyo bafingi biso nayebi bango tozalaka na bango tofanda na bango donc omona ngai koparaître mpona bango c'est une honte quoi donc il fallait nga na zinda libela lokola na bima na mabulu ya mai il fallait na limwa donc lokola bamonaki nga na paraître babi azalaka kaka omoni lesali bango zuwa bakomi kofinga donc ezalaki nango bacompte à rendre ezalaki bacompte à rendre parce que bakombo mosusu natangaki awa bato bamonaki awa natangaki yo na ndenge mabe orke natangaki parcours na nga nde nalekaki donc vérité eza vérité ozomona soki nalobi ke natangaka na ekole wana est ce que mabe ezala bana ekole wana kuti fo basepela parce que babiki ndeko alekaka na ekole na biso tala mosala lelo azosala atanga azotanga ekole na bino bazomona ke na ekole na bino bazwaki mwa quelque chose mais pas mama Solange omoni bato to bafingaki binga o bafingaki na yo baza soi-disant bana na nzambe oui eza bapakano te eza bana na nzambe bazokende kotoka mai na mabulu ya mai omoni bango bakangami na mabulu ya mai nakoexplike mabulu ya mai eza nini siko biso lokola tolongwa na mabulu ya mai bango sikoyo bakomisi biso lokola binemi na bango ozomona c'est ça le problème nabengai mpe bamosusu nayebisi bango alobi nayebisi bango abino soki lelo bino boteya liloba na nzambe liloba na nzambe memaka bato na amour soki omoni nga nateyaki eloko wana eza bien te yaka kokorige mama soleil azali benga mama soleil esala rendez-vous yaka kokorige ngai ozomona mais yo bandi kofinga nga na bandimi na bino nayebi bino ne bosalaka nafandaki na bino nayebi bino donc na mitungisamaki te même nayebisa mama blesse nga bitika mama nayebi bango mpo nawuti kuna nayebi nde basalaka en tout cas voilà mbote mingi na mama Blaise mama Blaise donc voilà lelo makengai mama Blaise bambote na yo ebele place ozali en tout cas tokoya wana tokozonga wana eza vraiment pas sinon on dirait na yeba ki eno to ba tout à l'heure eza na bato ba mona ki no soki pomme ezali benga do ba olie ofinga pourquoi ko finga plus pe muto zo finga mona ozapi mona mukete même mukolo ozo finga donc c'est que pour ça ya rozamo amuke sila ki yote alors hein parce que ke bazavande ko bunda ko swana na ndenge ya bomwana mais so mukolo vraiment mukolo vande zo finga donc cela veut dire que esprit ezana na bomwana ndenge moni bango wana bafingi basisi ko finga bakepe na église bamati pena koyembela nzambe bamso pe baza ba chantre bamso pe baza batei bamso pe baza bakambi donc après avoir kofinga boke na église na libulu ya mai boke kotoka mai gloire Seigneur Jésus-Christ en tout cas voilà donc wana eza bongo totikili bango charge na bango ndenge bato alobi nga nazo soutenir efonge na soutenir efonge te efonge c'est mon frère makambo ya bandaki koloba ntango biso toyaki na mabulu ya mai tozalaka contre ye ozo comprendre sikoyo ntango nazwi ngolu oyo nzambe asalinga ndenge abimisi nga na libulu ya mai na comprendre ke efonge azalaki na raison ozomona sikoyo bango balobi sikoyo yokomi pour ye okomi contre biso nga bi te parce que mama omoni apôtre Paul soki afandaki na bajuif te alingaka yeba makambo eleka na judaïsme te mais lokola afandaki na bajuif ayebaki makambo eleka na judaïsme ntango akoti na bunzambe acomprendre ke azalaki aveugle omoni mais Francis Testament n'habite bateau oyo balobaki frère Jefonga aza libanda ya parole parce que atele parce que yo pe lokolo ye wana parce que yo en plus préciser bien tant ozalaki na kuna dans na bâtiment on azaki na bâtiment vala libulu ya mai pe ko mona pe mabe makam frère Jefa bande ko ba mais après yo ko mais lo nyango eselaki mbala moko ofonga mamisu mbala moko comprendre que non papa Jeff na papa Tangi ba na raison. Maman Solange, en tout cas, que Dieu te bénisse dans mon tourno tuninga. Amen. Tozo linga biso bana na nzambe to sala ba hypocrite. Parce que Jésus-Christ c'est la vérité, Jésus-Christ c'est la lumière. C'est-à-dire ngai nzambo abenga kinga na mona yake pona salela ifona kene na église. Pati place to ko kuta na liloba nzambe, place ko kuta na basala nzambe, place ko sala musala nzambe. Mais esa bongo te. Tant on a comme na kati na église. Ngolo nzamba tie kati nanga oreba frère na kuti na église ba sepela na likabo nzamba tie kati nanga ba komi ko bundisa so likabo nzamba tie kati nanga ozomona donc ko yamba frère osali bolamu pona etango apesa mukonga zumbele opesi mukonga zumbele atieyo donc nazo comprendre te mais ba frère on se fandi na bango bazo prétendre que bazan évangile
ke bango baza na vérité. Mais ce qu'on fait dans la Bible, le bin zete po ye bango fo fanda nango. Donc tant on a fandi na bango nzamba le bin na bi bateau nyoso yoza na bango na zana bango te. Ale bima. Mama Solange na biso na kombo ya Jésus Christ. Moto abimisi neza nzambe na makasi. Pourquoi? Parce que nzote za ki attaché na libulu ya mai. OK. Ozomona. Mais tant on a vu grâce na ngolo ya nzambe abimisi nga na libota nanga. Ya solo makambo elanda ki biso ba parole elanda ki biso malobe elanda ki biso ndenge na ndenge. Oh ba bengani biso sika tozalaki oh boy na boye mais biso to garda ka toujours sans franc to ibike Bible lui makamba lobela yo bakuta mona yo te. Voilà. Yango moni tant tozo ya boye tozo linga ko beta le susu masolo sika to lekate. Parce que so to beti masolo batu wana mitema na bango ezo tomboka mitema na bango ezo vi modire ngana zo bimisa bandimi o bango bakangi captif. Mais musala nzamba pesinga ngwana baloba na bango nde balingi mais nga musala na zo ya kosala koloba na bana nzambe il faut tous s'attacher dans la parole. Ndenge JF alobi ke église bâtiment lelo ezali susu na effet. Donc église c'est la parole. OK. Donc lelo je soutiens makambo frère Fongazo Teya nazo soutenir en 100% ya ngonga pe lelo musala nzamba benginga na bimisa bana na nzambe o baza retenu na mabulu ya mai. Oh. Yeah. Donc église yango bâtiment yango ndé libulu ya mai. Église bâtiment ndé yango libulu ya mai. En tout cas, Maramba Nzambe oyo Nzambe na ngai. Voilà, en tout cas, évangéliste en tout cas na ebité olobi mikolo yo nakata soleil news bandola d'émission sosola parce que sosola eza elekara déjà na chaîne na yo moko au salarango chaque dimanche o édifia kabana na Nzambe. Pourquoi obenga ngo sosola na benga ngo sosola parce que la Bible dit que mon peuple périt faute de connaissance. Siko bato lokola bazangi ko sosola liloba nde yango ezo mema bango na kufa. Siko biso tango nzamba pesi biso makasi ya koyana liloba ezali sosola tolingi to sosolesa liloba siko bato faut ba comprendre pour bazwa éclaircissement bato faut bazwa sagesse bato faut bazwa intelligence. Ozomona ndete to kosimba siko literre to zana ngo to kosimba ngo poto sosolisa ngo bato ba comprendre ndenge zo tanga ngo écriture et ça bongo te. C'est-à-dire biso tozo ya poto sosolisa ngo po bana na nzambe bazwa bomoi. Ngana za na sosola ndenge na partager nango mais lokola solo news ezanda kuna biso. Pourquoi pas to ya nango pe na sosola na solo news pour pe bana na nzambe bazwa lobiko na nzela na yo. C'est une grâce de l'Éternel. C'est-à-dire nzamba lobi muto aloni na oya zo sopa mai bango mibale ba sala musala moko. Ngana ye kote ya mais na ye kote ya wapi na solo news. C'est-à-dire nanga na yo tozana même salaire. Voilà. C'est-à-dire bénédiction nzamba tekati nanga tozo partager on a kata solo news pour te bana na nzambe no surtout baza par-ci par-là bazala ba bénéficier pe na bénédiction oyo. Sosola. En tout cas, évangéliste na bité obi ke lobelo romoro boye na kanise lo romoro boye kala. Alors nazwaka bazula nga prophétie après ngamo pe na équipe ozwa ngamo ko nazwa. Na yoka nzamba bisanga yo ndengo zawa wana ça fait longtemps avec na ba âge moka moke. Nzamba bana nga yo côté ya ngai monde entier. Amen. Siko na eba ratenga siko na après temps na yo ki na bi na te ya monde entier. Donc c'est que na obanda ko avion na ke Belgique na ke France na ke nzambe pe makamso loba. Amen. Donc na canal ya boende yango za côté ya alors. Alléluia. Pour autant l'émission so nenge gendaka monde entier. Voilà. Na ba frère Ebele donc papa ça en Allemagne, on a na mboka na yo. Amen. Déjà ça en Allemagne, azo na don na zu avion te pona ke kuna. Na frère na mat na Angleterre balandaka biso donc baza tellement belé ba maman Karine ba papa donc baza papa Vincent baza tellement belé. Donc cela veut dire que nzamba lo baka tantôt d'une manière tantôt d'une autre. Alléluia. D'accord. C'est-à-dire au moins tant aux prophéties ce qu'on ici prophétie bien té et même on a kufa. Parce que tant ils ont que ça nzamba bina hôtel ça mo kimo bima bono za avion bana tambola. Ezoko or que nzamba bi ke na nzela musala mo opesa yo na nzela musala nde batu bakoyoka par-ci par-là nde bakozwa lobiko na nzela na yo. Amen. Siko na nzela na yo nzamba zotindi loba partenaire o bazana liloba na nzambe o basimbi liloba nzambe pe bazotambola na yango. C'est-à-dire loko esalinga grâce. Tant ngana zo fungula munoko grâce ezakati na yango pe zo sopana. C'est-à-dire mai ezoko ne kota na ba vase mususi pe pesa pe bomo. Bien. En tout cas, évangéliste na ebité ngana zo ka bapel ebele. Lokola yo bozo kende ka aligné moko na papa na biso ifonge na question na pe na poser on pe ka yo. Na zo ka ba appel ebele ya basali na nzambe ya ndenge na ndenge bazo banaka ke ndenge za boye mama soleil ba frère o ba ya ko leke pa na yo
baza lokwa ba me mabana nzambe na perdition. Donc bino bozo tia micro po bana nzambe ba kwera nde na libulu parce que déjà tant yo yé olobi ke baptême d'eau ezama be ndenge moko na nde ba papa na biso ba chef balobaka dim ezama be donc eza lokola bozo ke ko kweyisa bana nzambe na libulu nde ya mai yango nde libulu ya mai yango yo zoloba okoko loba nini bon eloko na koyi koloba place wana ndenge toloba na émission na biso sosola bato bazokoka kososolisa liloba te yango nde ozomema bato na kufa mama Solange tozala biloko mibale na Bible tozali na Ancien Testament na Nouveau Testament to Ancienne Alliance na Nouvelle Alliance c'est-à-dire lingo lobani makambo nyonso elikai na kala kobanda na Genèse ti na Malachi o bazobenga Nouvelle Alliance bateyaki biso na nzoto donc eza makambo oyo tobenga yango na Bible eza doctrine parce que na Bible tozala balolenge mine ya koloba na Bible nzamba alobaka na révélation alobaka na prophétie alobaka na doctrine alobaka na connaissance mindoko mino nzamba abetaka lisolo na ye abetaka masolo na ye na Bible c'est-à-dire yoza mwana na nzambe pour comprendre la parole de Dieu il faut zala na discernement bon pour zala na discernement il faut zala na Saint-Esprit or que Saint-Esprit azana ba principe na ye pa ya kufanda kati na yo ezate sozo te ya liloba na nzambe ozana molimo santo ezate soki ba peso ministère ba tio maboko ozana molimo santo te molimo santo azana ba principe ozomona donc opose molimo santo faut zala ba principe c'est-à-dire tant biso tozo ya to yo yebisa batuke dîme ezala sous na actualité te offrande eza na actualité te ozomona baptême mama eza na actualité te pourquoi parce que biloko wana ezaki physique ezaki biloko ya doctrine à la loi siko toza na témoignage makambo nyonso ekomi na molimo mama Solange eloko nga na mona apasi ya bapasteur balobi ke biso tozoya koteya mpona kopengwisa bana na nzambe est ce que bango bapasteur bateyaka na église ke nani oyo akoki kokabela nzambe c'est-à-dire nani akoki kokabela nzambe mutu nyonso tutu akoki kokabela nzambe parce que faut kabela nzambe il faut zala agréable devant le Seigneur il faut zala mutu ya bopeto oui eza tika ke mutu alamuki na kotisi maboko na poche azwi mbongo na église apesi non eza lokola mutu poche toboka atie mbongo na poche mbongo ekwei ekenango perte donc makambo to azosala wana nzambe ayebi ye te ntango ye azobondela to azwi problème badi kolela o Seigneur kanisa na oyo nasala ye mpona nzambe azoreconnaître yango te nzambe azoreconnaître yango te yango moni biso tozoya kososolisa bato liloba na nzambe pourquoi tooloba boye tosimba écriture mibale alléluia Jean-François nzambe apambola yo nga nabengaka ye muku à la fois muku à la fois parce que ntango namonaka ye namona muku ya bongo na mokili sikoyo ye nabengaka ye muku à la fois donc namonaki image ya Scrum donc ya Wazekwa c'est mon frère Wazekwa napesi mpe mbote pa azali donc yango moni nga nabengaka ye muku à la fois ye azoya kolendisa bana na nzambe na kati à la fois yango moni bato baolinge te pourquoi parce que ya kozwa babrebio bato bakangi ya ye azofungula bango porte mpo babima siko yokangi bapate siko mutu moko ya afunguli bango porte bapate babimi omaki mutu wana bolingana te. Voilà, en tout cas, ça c'est bien. N'a pas écriture, tous en Genèse chapitre 4. Alléluia. Genèse chapitre 4, verset 1. Bien aimé, bolandanga bien. Yom toke na opesa bo frande na ba 10 000 église. Na yebiso ke mbongo wana opesa bo bwa kakaon. Bome kuto kabela babola, o kabela ba ofele, ba peso ta merci. Merci ba opesa yo, ça dit quelque chose pour toi. Mais au que pesa mon église, muta peso merci azate. Donc les hommes vont na poche toboki. Bolimbisanga pour la fois passée vous voyez que to ganga raté. Et ça façon ko lobela. Parce que ton message a déjà ko enseigner, il y a un moment temps to lobara to lobape moi makasi pour bino to boyo kabiso bien. Toi na Genèse chapitre 4 verset 1. Alléluia. Natangi na bana verset de poto wela mwata. Natangi mama Solange bolimbisanga na so linette pour na otangela. Alléluia. Bongo to simba baptême mamai. Natangi na komba l'Éternel des armées. Balobi, elle enfanta encore son fils Abel. Abel fit berger et Caïn fit laboureur. Au bout de quelque temps, Caïn fit à l'Éternel une offrande des fruits de la terre. Et Abel de son côté,
un fit une des premiers-nés de son troupeau et de leur graisse. L'Éternel portant un regard favorable sur Abel et sur son offrande. Maman Solange. Au moni awa babetela biso ka masolo ya Abel na Caïn. Mais Caïn apesaki ba fruit ya bilanga. Papa no sala ga bilanga. Abel apesaki boele. Po azalaki ka kobokola be boele. Parce que Bible a dit muta opesaka ke loko ya zanango. Voilà. Ozomona. C'est-à-dire bango bapesaki ka o bazaki nango. Mais eloko ya mutu ezaki nini? Nzamba bana ko sepelane na Caïn te. OK. Yango pe o Caïn apesaki, asepelaki nango te. Ce qu'on Nzambe le kola bana ko sepela na Abel. Oyo pa Abel apesaki, Nzamba sepelaki nango. Même Abel apesaki 1 euro, même apesaki 10 cents. Le kola Nzamba bana ko sepela na ye, azui offrande ya apesaki. Ngana sepela na ngana Maman Solange te. Atana la linzala ya 5 jours. Maman Solange alambelinga soso ba tchabu mana mwamba yo pesanga. Na olia te pona sepela na yo te. Voilà. Moni, mais so na sepela na yo, atola mimi kika, oui mimi kika te. Ba yanzi ba benga za nzete mo ya bololo. Misili. Les amis misili te ba benga mimi kika, eza singa, eza ka bololo. Donc so ko lambi biloko eza bololo ko na sepela na yo. Na olia ngo ka pona sepelisa yo. C'est-à-dire pour yo que nous pesa offrande de pa Nzambe, il faut ça liboso na bo sembo liboso ya Nzambe. Il faut d'abord Nzamba sepela na aux agréable, aux la bon. Voilà. Ce qu'on a agréable, aux bon devant le Seigneur, nyoso yo ko pesa Nzamba ko ako zwango. Ako acceptango. Mais si ko lelo l'église tozo mona mutu a outine partout azumbongo ya pesa l'église. Ako kabelango pasteur. Ako pesa Nzambe te. Yango mona à la fin muta ozwa pasa banulu ya panza Nzambe kanisa nyoso na sala apona yo. Nzamba zo yo kayete. Pourquoi? Parce que ma bonde na ye nyoso Nzamba tikala ko yo kayete. Pourquoi? Parce que azab sembote liboso na Nzambe. Mais est-ce que évangéliste na c'est à moyo ba église eza ebele na moyo ko ya raconter en ezate. Mais si ko yo ba pasteur pour nyoso baza na kate ba église wana bango ba yeba parole oyo est-ce que ba yeba explication oyo pesi ou pas? Ou bien ba yeba keza na ngobongo mais to zwa kaka po bango moko bazwa mbongo ngo ba yebi mais ba msope baza ignorant ba msope ba yebe lo ni bazo sala. OK. Maman na simba so écriture moko. L'Ecclésiaste chapitre 2 verset 24. Alléluia. Yokane ba komi. Balobi il y a des bonheurs pour l'homme qu'à manger et à boire et à faire jouir son âme du bien-être au milieu de son travail. Mais j'ai vu que cela aussi vient de la main de l'Éternel. Mutazo gagné fina na musala. Mutazo gagné fina na bakop. Mais loko nyoso mutazo sala pour asala yango zo gagné fi e ute pa ya Nzambe. Eza na makasi na yete. Mais yokane Ecclésiaste alobi. Alobi qui en effet peut manger et jouir si ce n'est que moi. Alobi nani ona mokili akoyi ko sala pe azu biloko ya sali asepela na soki ute pa ya Nzambe te. C'est-à-dire Nzambe mutalesa ba pakano, Nzambe pe mutalesa biso bana Nzambe. Mutu moko te na mokili asala kiloko na makasi na non. Même mutazo ke ne panganga. Soka ke panganga ke zo akisi, c'est-à-dire Nzambe mutatiki ya ke ne panganga ke zo akisi. OK. Parce que na makasi na yete ke alongwe na ndako na ke panganga. C'est-à-dire c'est le Seigneur o ya pesa ye pe ma pesa apesa santé yende mutazo conduire. OK. Mais yoka eloko za mutuya. Alobi car il donne à l'homme qui est agréable. Apesaka na mutu azana bo sembo liboso na ye. Apesaka nini? Apesaka la sagesse. Apesaka la science et apesaka la joie. Mais il donne aux pécheurs les soins de recueillir et d'amasser afin de donner à celui qui est agréable à Dieu. C'est encore là une vanité et la poursuite du vent. Et le bani Nzambe na mokili balobani Maman Solange toyaki maboko pamba tozonga maboko pamba. Est-ce que c'est vrai? Pour biso de na sosola. Est-ce que c'est vrai? Toyaki maboko pamba tozonga maboko pamba. Parce que tozonga na ni non biso toyaka maboko pamba mais tozonga maboko pamba. Te tant tozonga na joie. Na ozonga na connaissance, na ozonga na science. O na zui wapi na zui na mokilo papa pesinga. OK. Parce que Yesu alobi na Matthieu chapitre 17 na verset peut-être baloba ngo na ndenge ke non odenge to na ndako osombi ba meuble osombi ba voiture makasi donc okutaki ngo na mokilo sombi pe otiki ngo pe na mokilo. Voilà yango moni Yesu alobi ya to kangamba na biloko te po eza biloko epolaka eza biloko etikalaka alobi soki biso tozi connaissance yango nde mutezo memayo na nzela ya lola. Voilà osomona Maman Solange o moni ndenge biso tozabu lelo ndenge ka tolobi ko émission sosola faut battre sosola saliloba. Voilà. C'est-à-dire soko za na sagesse te, soko za na science te,
oza pe muto esengo te parce que joie na libanda ya Christ ezate Amen. connaissance na libanda ya Christ ezate c'est-à-dire biloko misato tango yango nde muto ekotambusa pe mema oti na lola. Ça c'est bien. Alléluia. Yango moni alobi ke azopesa bapakano aopesa bango babien mpona bapakano basali bakompagnie bapakano batongi bandako biso bana nzambe toye tozwi bandako wana tozofutela. Biso bana nzambe tokenda bakompagnie bapakano basali tozwi misala mpo tozwa moyen de vivre. Mais bango apesi bango le bien matériel mpo ayebi eza vanité de vanité. Ozomona siko biso azopesa biso lipa ya mokolo na mokolo. Yango yoki na prière à notre Père. Alors, donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Nous avons dit que Maman Solange 5 millions. Maman Solange a commis Moussika. Vous m'avez appelé ça, lipa ya mokolo na mokolo. Na batela. Parce que Bangouni a yo, tant que 5 millions, 10 millions, Bangouni a bateau yo linga ba comme na haine. Ba roya ko bomayo, o moni mbongo oyo ba pesio, et même yo na kufa. Ah. Ya mo moni za ba pesa ka biso ya muke na muke otozali kozo. Bien, mais évangéliste na habité kota là. Ba pasteur ndenge baza ebele nde na otako lo ba tout à l'heure ah ndenge nini bango bato ba yebi ke no baptême d'eau eza mabe baza baloba ngo boza vraiment mingi te ndeni ba yebi ke dîme eza mabe baza pe wana be baloba ngo mingi te siko to comprendre nini parce que bino bato boye bobi ke no dîme eza mabe baptême d'eau eza mabe eloko bo eza mabe parce que eza na explication na ngo mususu. Donc bato bazwaka ngo mususu partene bato Bible ezaka moko mais mutu na mutato ça la selon explication na ye ou bien ndenge nini. Et puis à la fin sikoyo tokoyeba banani bazalaki na raison o banani bazalaki na raison te na point on ko loba nini. Na point na lelo ba boye. Na lobi toujours Maman Solange manque de connaissance. Au moins ba pasteur ozo mona lelo baza ba paresser. Ba pasteur mingo zo mona ba paresser. Au moins na nini na jeunesse. Nzamba lobini. Abi moto sengeli alia na moto kinaye. Voilà. Ozoyoka. O tenga na sala ka temps plein église. Oh, mais moto ya lobi, moto ya fali na moto kinaye. Abi celui qui ne travaille pas, qui ne mange pas. Siko yo lobi otika na église temps plein. Ozo sala pour nzabe siko to tuni église yango ezaka nini? Église o ba benga bâtiment, to église ni bino bolobaka bo sala ka temps plein. Nga na sala ka temps plein na musala nzambe. Maman Solange nga sala ka temps plein na musala nzambe. Na kenda na musala kuta na bapakana, na hotel ya bango. Na zaka ne musala na zo sana na adoration. Parce que église c'est quoi? Église c'est l'adoration. Moni, église c'est sika adoration, église c'est l'adoration. C'est-à-dire tant na musala na kati adoration. Na zokuta na bapaka na hotel ya bango na bis na train. Nzela ne sona ole. Musala ba pasteur baza ba paresser. Ba pasteur balingi musala te. Balingi ka bana nzambe ba kopesa ka bango. Or que tant yo fandi na ndaku, ozozela bana nzambe ba kopesa yo, okoma lokoso. Okopesa ba faux prophétie. Ozomona pourquoi? Parce que au moni biloko eza pa bana nzambe yo za na posa ekoma ya yo. Alors on y a na ba faux prophétie. O mobali wana za yo te pourquoi? Parce que okende pa na ndako ya ser wana, o mona ki na mobali ne baza bien. Siko yo ko sali bulo mino fona panza bango po ser wana, biloko wana tango ya ngo pa na ngai ekoma yanga. Alors panzi libala bato. Donc ba passer ne baza na ba panza mabala bato ebele. Ozomona pona ni pona ba bien matériel. Ozomona. C'est-à-dire yango porto olobaki, l'église aujourd'hui ce n'est pas les bâtiments. L'église aujourd'hui c'est la parole de Dieu. Liloba na nzambe yango moni confinement ye. Confinement ye nzamba ye ko beta bango pona oyebisa bango ke na yebisa ki bino na tindaki bana na nga bala bana bino bo bima kuna. Siko ngamo ko nzambe na ye ko beta bino. Oui, nzambe mutaye ko bimisa bango. Yango moni confinement ye ko continuer maman. Biso déjà tout suite on message na confinement bandakala. Donc même si ça les déjà message hein. Mais ça message de l'Éternel. Donc donc pour ndenge église à bâtiment donc cela veut dire que église quoi que aux ala koro kendete même nanda ko prier sans problème. Mais yango to tourner le lobo kenda église c'était église kangama. Est-ce que église boso sambela te? Le lobo église kangaba boso sambela te? Boso za ba prophétie te? Mingi pesa la rappeler évangile ba bi que non faut que quand même bo sangana na ba tupo oyoka parole de Dieu. Bon, à moins que le les réseaux sociaux, il y a peut-être trendé comment on s'en fait que nanda ko prier kaka na réseaux sociaux. Et pire encore, il y a qui c'est tout en Afrique wana comment na ba mususu ba pasteur mususu ba teki ba offrande na banga partie à ba téléphone, ba numéro compte bancaire, tout ça. Yango to lobi wana za ki muyibe, ça ki ba benga oni lokoso. Au moins to lobi que ceux qui otie likano na église bâtiment pas ba na nzambe okoma muyibi.
ozomona okoma na ba faux prophétie maman eloko mona koloba na yo balobi là où 2 ou 3 sont réunis en mon nom esika bato mibale to misato basangani nzambe akozala na bango yango toloba mama Solange fo bato basosola liloba na nzambe ndenge nazawa soki mama Solange ozati nazanga moko naza na bible siko tanga simbi bible na naza na Jean na Matthieu na Luc ozomona c'est-à-dire naza na ba santu oto témoigner munene ya nzambe ozomona c'est-à-dire makambo ezalaki physique lelo eza so physique te yango moni batema mai o bato bazwaki na mai lelo mai wana komi liloba ozomona parce que balobi mutu pas zo batema mai il faut croire toza na écriture moko na lina pesa Luc chapitre 13 alléluia Luc chapitre 13 bien aimé landanga malam Luc chapitre 13 na verset 10 yokande bakomi awa po lokola tozowela mwambango Luc chapitre 13 na verset 10 mama Solange yoka o yoka pona ni tolo mabula mai Luc chapitre 13 na verset 10 alléluia bien aimé dans le Seigneur Luc chapitre 13 verset 10 natangi na kombo ya l'Éternel. Jésus enseignant dans une des synagogues le jour du sabbat. Et voici, il y avait là une femme possédée d'un esprit qui les renda infirmes depuis 18 ans. Elle était courbée et ne pouvait pas du tout se redresser. Lorsqu'il vit Jésus, lui adressa la parole et lui dit, femme, tu es délivrée de ton infirmité. Et il lui imposa les mains. À l'instant, elle se redressa et glorifiait Dieu. Mais le chef de synagogue, indigne de ce que Jésus avait opéré cette guérison, un jour de sabbat, dit à la foule, il y a 6 jours pour travailler. Venez donc vous faire guérir ce jour-là et non pas le jour de sabbat. Hypocrite, lui répondit le Seigneur, et c'est que chacun de vous, le jour du sabbat, ne détache pas de la crèche son bœuf ou son âme pour les mener à boire. Et cette femme qui est une fille d'Abraham, que Satan tenait liée depuis 18 ans, il ne fallait pas qu'elle les délivre le jour du sabbat. Vous voyez écriture de l'Ingobanil. Moi, je suis allé à l'église. Mais à Sali, 18 ans en église. Moi, je suis allé à l'église. Pourquoi? Parce que moi, je suis allé à l'église. Vous voyez il y a un autre écriture photo socialisation. Ezaki kunki, Bible a commis kunki. Si kunki wana bana ko empêcher moi na mwasi wana tala na likolo. Omoni, c'est-à-dire lelo bato bazo kende l'église bâtiment o bana kunki na mukongo. Oh, baza na kunki. Kunki wana zo ka empêcher moi tala likolo. Oyebi pourquoi? En tout cas, yaka okozwa libala, yaka okozwa voyage, yaka okozwa musala, yaka okozwa mabota, yaka nzamba kopambola yo. Eza kunki. aïe aïe aïe. Sikoyo kunki wana biloko wana nyoso tozomona wana eso ko empêcher bango batana likolo. Sikoyo mwana mwasi ope ba o Bible azolobela biso yango bonto ko simba bana basi o nyoso tu na sosola to bana ko bimisa moko na moko to lakisa misala ndambo o Yesu asala ikati na bango. C'est-à-dire mwana mwasi opanda 18 ba bike Satan mutakanga ki aliya ki azaki na kunki azokendeka donc mutune zaika na se. Mais 18 ans na azana kati église. OK. C'est-à-dire église et repese bokonza likolo etalise na likolo église ezo matieka kunki ozo mona te yaka okozwa libala aye yaka oza musala yaka okokende voyage yaka nzamba kopambola yo c'est-à-dire bazo pesa ye bazo matie kunki moya tala likolo ezate c'est-à-dire tango Yesu apesa biso écriture na sima nango azala lisolo nini alingi ya expliquer biso siko mwana mwasi oyo akendaka église depuis 18 ans. Maman Solange, 18 ans. Wow. Mais atikala kozwa lobi côté. Mais jour wana Jésus-Christ ayaki uniquement na église wana pour sauver. Mais Jésus-Christ a côté na quatre église était mais a côté na libanda église. OK. Tanga moni alobi mwama nini? Atali na fardo na mukongo kunki. Jésus-Christ ba bi a tier loboko. Mwana mwasi wana ba bi a komi redresser. Donc kunki elongwe charge ba memisa ki na ba pasteur yako kozwa libala kozwa musala kozwa bana o ke de voyage Jésus qui ça ya longoli alobi ngana yaki pona biloko te siko tanga longoli kunki wana mwana mwasi wana se redresser a komi siko kotala likolo c'est-à-dire mwana mwasi wana zwaki lobiko
ya siko déjà kunki on a basi balongo lui ngande na za so na kunki te ozomona parce que bible alobini habito luka liboso bokonza likolo alobi oyo etikali eza biloko eza kwa matabiso ezolanda biso c'est-à-dire voiture ekolanda yo moko ndako ekolanda yo moko pourquoi parce que yo so zwi déjà bokonza likolo mais siko bango bazolakisa bato biloko ase bazo privé bato le royaume de cieux c'est ça l'erreur yango moni mwana mwasi oyo 18 ans na kati église lelo okuta bato mosusu 20 ans 30 ans na kati église bapasteur mingi ozomona bango bato te ya église babapakano c'est-à-dire yo kutu moto ozokende église oleki ye na kondima siko yo zofanda na bamopakano oyo oleki azolinga te ya esoka opesa oni évangéliste en tout cas lelo sosola ya lelo nde tobaki ekozala na basujet lelo bozo comprendre que depuis tobandaki sosola ya lelo tozaka na sujet ya église na comportement ya bapasteur lelo toza wana na émission mosusu ekoya tokokota mpe na profondeur na makambo mosusu évangéliste na omoni eloko otoloba tout à l'heure awa nayebi te bana nzambe bacomprendre nini vraiment pourquoi totomona ya pas longtemps 2 jours anayebi te soki omonaki yango un pasteur bautokanga ye batie na baréseaux sociaux pasteur moko ya église moko boye église mpe soki nini nayebi te mais abimaka na mama aza kwa alingaki mwasi akuti mwasi na bana alors alingi mama azovanda mama na kati ya ndako mais mama aza na mwa bana na ye ya mike ya basi alors pasteur wana soki mama aza te abimi pasteur azwaka bana azotouche bana partout na ba intimité ya bana alors bautotia pasteur wana na kati ya réseaux sociaux soki nazalaki na nini siko awa nayebi te soki tokoka obalancer mais aza pasteur alors nayebi te eloko nesende balobaka kaka chaque chose a son temps nzambe aye kopermettre bajeune garçon moko bakotisi oyo mpe ezalaki ndenge nini toyebi te diku tomona bapiblie pasteur alobi botala pasteur mpe azo avoué alobi ke te bobeta ngai te natikala kosala mwana eloko ya mabe te natushaka ye kaka na misapi yebisanga sikoyo pasteur ndenge tozomona wana soki ndenge bandeko bazoloba alors bapasteur oyo bobenganga peut-être botelemaka neti se bino nayebi te atia bongo évangéliste et puis nzambe apermettre ndenge nini ke mutu wana aza toujours na temple na ye ateyaka bato mama Solange eza mpasi na mawa ndenge tozoloba toujours na bana na nzambe ya omoni eloko moko ya mutu ya bato bayebaka te oyo so naki église te na koyoka liloba nzambe ndenge nini bango bazobosala mama Solange eloko ya mutu eza nini omoni ntango yesu aye na mokili yesu a rassemblé bana na nzambe nyonso alobi je suis venu chercher les brebis perdues de la maison d'Israël c'est-à-dire tango yesu a regroupé bana na nzambe nyonso babungaka tango a regroupé biso nde siko aokende na biso na chambre haute alongoli siko nzoto na ye apesi biso qui est la connaissance alongoli makila na ye qui est la vie apesi biso siko tango biso tolie tozwi tokomi tozwi bomoi tozwi connaissance yesu ake na biso na ekulusu c'est-à-dire tokufi na ye na ekulusu tosekwe na ye na ekulusu c'est-à-dire esika nyonso mwana na nzambe azali ezala aza na zamba nzambe oyo ayaki déjà côté ya biso na molimo c'est-à-dire Jésus-Christ asa regroupaki tous les enfants de Dieu na molimo c'est-à-dire na nzoto okoleka peka na nzelo kuti mwana moko muke aote ya komba Jésus oyoki peka liloba na mbamo esimbi yo obongoli motema babongola motema na église te babongoli sarape mutu motema te ozomona parce que zaki musalo yimoko Jésus-Christ aya kozwa alobi je suis venu chercher les brebis perdues c'est-à-dire bato o bana na nzambe bayaki na mokilo babungaka bamisusu na babotami te mais Yesu sa retrouva bango déjà na molimo mais tango bakobotama na nzoto bako automatique bakokendeka esika moko boye même na matanga même na fête même wa bayoki liloba nzambe wana échanger ye ozomona mais kokende église te yango mtozo bana ko zokende église okende luka koyoka matin ne ko changer te Jésus-Christ nous a racheté parce que batala on na nzoto Jésus-Christ asomba biso non Jésus-Christ tanga yaki ya soki mwana moko ya nzambe azwaki yete akokaki kokende kulusu te mais du fait que Jésus-Christ azokende kulusu c'est-à-dire bana nyoso to babungaki na ndako ya tata a retrouvaki biso
pe azui makila na ena nzoto na ya pesi biso. C'est-à-dire partout zali so za mwana na nzambe liloba nzambe ekoya automatique kati na yo. Foi oya yo mutu te aya ko telemisa foi na yo te. Lelo mwana mundeko musalo bana ngote ngana bongola motema na 1984 na tuninga oh yo bongola motema na 1984. Oro que changer ko bongola motema c'est un processus. Et ça la classe. Au bandi na premier ti okoma na 6e secondaire aussi aux diplôme au na université. Foi pesa bongo. Du fait que tozota mona kate lo bananzabe masumo ezoko ya malembe. Jusqu'à ce que ozo persévérer jusqu'à ce que okolonga. Ozo mona. C'est-à-dire pasteur oyo to benge passer pour balingi to penga bomba passer. Mais soit déjà ça passer te. Mama Solange. Ngana ala molimo sato. Tina opesa moi c'est rendez-vous. Na kena ndaku nanga na lali. Ti moi soit na pesa rendez-vous. Tina obanga mananda kunanga. Tina zo kende sika to yoka na ya rendez-vous. Cet esprit ça katinanga ko sosolisanga te. Ozomona. C'est ça. Et ko sosolisanga te parce que mabe o biso to sala ka to reconnaître ngo à partir à Saint-Esprit. So na nina sala mabe Saint-Esprit oya ko tenga maman faites attention. Nzolo zo lingo kende ko ya na ko be mona ko ya na kufa. Mais ye o ba benga pasteur. Ozi bana ya mwasi na yo okomisi bango ba makango na yo. C'est-à-dire pasteur wana a mutu amulili. Donc ye pona yenga explicabilité na touchaka bango te na tikala ko violer bango te mais na touchaka kaka na maboko. Donc pona ye na maboko neza na ngoli sumute. Siko maboko wana ka oya zo simbla bana wana ya basi azo ke chaba tu l'église. Azo ke chaba tu maboko na église. Siko azo pesa batu ni. Apesa batu kufa. Siko évangéliste siko ndete makamba bongo po bandimi au monde bazala bango pe ba yebite baza quand même batu baza banzambe te. Ndeti pasteur bongo abandi ngo yelo te tiba kanga ye donc cela veut dire qu'abanda kango kala ti après nzambe afuti ne ba tous ces pays ici ba afuti. Siko yo bandeko o bandimi oyo pasteur na bandeko tsama boko na mitu. Ça peut que bandimi pa tuba yeba ke pasteur na biso za na nzela mabe. Sort na bango ezakani. Sort na bango ezali faut ba kita na maboko ankolo. Te ba yebite ke pasteur oyo azabu même ba pasteur musuto monaka. Makamba sala kana kuku bandimi ba yebite. Bandimi bato ya kaka. Sort na bango ezali lifelo. Sort na bango mais oui, sort na bango ezali nini? Malédiction. Misalo ezakati na pasteur et okitakati na bango. Parce que pasteur azo contaminer bango. Azo pesa bango ezakati barbi l'homme donnera seulement ce qu'il a. Oyo ngana za nango. Tango na ocho mabongo na pesa biloko ngana za nango. Ozomona. Donc pasteur wa bandimi nyoso balega na kati église ne faut pas avoir délivrance c'est pas un colo. Parce que délivrance c'est où t'as pas un colo. Délivrance c'est où t'as pas mututé. Oh faut bâtir maboko te. Omoni cette femme 18 ans église ba bonde la pona yeba tie maboko mazwa lobiko te. Ozomona. Mais tant que vous écoutez les véritables paroles, vous écoutez Jésus-Christ. Jésus-Christ a bondé mamo barabi a commis redressé. Ozomona. C'est là tout temps que chrétien Colossiens chapitre 3 verset 1. Balobini. Si donc vous êtes ressuscité avec Christ, cherchez les choses d'en haut. Où Christ est assis à la droite de Dieu. Affectionnez-vous aux choses d'en haut, non celles qui sont sur la terre. C'est-à-dire que il faut affectionner la biloko eza likolo. Donc miso ya mwana mwasi wana balongole ngona seba tiango na likolo. Azo luka lobiko, azui lobiko parce que akutana ina yemoko lobiko Jésus-Christ. Yango moni Jésus-Christ alobi, venez à moi vous tous qui êtes fatigués. Alobi te boke en église. Abibo ya pa inanga. Parce que ngade mona pesa mino repos. C'est-à-dire repos ezaka pas Jésus-Christ. Au moni mwana mwasi so na balité. Nana zo repoter. Nana koma mukola samedi te. OK. Mwana mwasi oyo akomaki jour à samedi, azui repos. C'est-à-dire repos ezaka na kati ya Christ. So za na kati ya Christ te oza na repos te. Yango omona okena matanga okuti ba pasteur mutakufi bazoyebisa bana balobi boyebisa papa na bino liloba suka. Okena na matanga omona kate? Ah bon, wana pasteur azotinda bongo. Pasteur azoyebisa bato boyebisa papa na bino to mama na bino liloba suka. Oh. Okuta na pasteur na kati ya matanga lati noir. Do wana pasteur ayebi ke do alala. Soko okeka na matanga omoni pasteur lati noir aza ignorant, ayebi liloba nzambe te. Soko okeka na matanga omoni pasteur azo yebisa bana zo boso papa na bino bobakile ba frère, bobakile mabele. Ayebi liloba nzambe te. Ozomona parce que mutu balobi vie na ezaka na makila. Ozomona ngana za na bana. Naza incarnation papa nanga. Papa nanga akufa na nzoto achanja de poso. Azakati nanga. Ozomona parce que le sang oza ipa papa nanga yango eza bomo inanga lelo. C'est-à-dire papa nanga zo vivre kati nanga. Ah bon?
ozomona papa nanga ase multiplier na bano ya boti amikaboli nana kufite ma mikaboli akoti na kati ya bana na ye tango papa nanga kufinga na za mutakolela ete parce que nzoto oyo balobi eza étranger eza enveloppe azongisi yango na mabele mais molimo na ye yango eza kati nanga nazo vivre c'est-à-dire nga naza descendance ya bakoko nanga non parce que donc pour ça makila alors donc oui. makila ndeza notre que ça la test ADN voilà makila on a ba moni ke boza eloko moko l'essence c'est la vie papa kufi bino bozo ke ngolela pourquoi papa kufi passer pona ni oloba na bana boloba na papa na bino loba suka to boloba na mama na bino loba suka okomona passer paye mo na kati ya cimetière alati noir ignorance ozomona na bandibi pe komona kasi ma pasteur bazolanda ye pasteur oyebi ko tei bien na matanga or que pasteur a beti libanda do makambo te ezala kututé et peut-être ça Samuel vu il y a ba comportement il y a ba pasteur na habité sur côté kolanda mikolo lekaki wana internet de nani Denis Les abandé ko dénoncer ba pasteur abike ba pasteur et belek baza on a kati ya mboko yo yé pas zo dénoncer kara makamba ba pasteur parce que yé peto lo bandeni yé pas comme na ligne na bino à comprendre évangile ngo vraiment ndenge za randengo lobiki abimi na kati ya libulu ya mai bien ndenge ni non eza ma wana passé obiki batu lokola ba Denis Les ba pasteur obino batu ba benga ba les grands na kid ngana benga ba colon oyebi omorita ba colon ba yaka na Congo bazwaki ba africain bazwaki biso ba congolais ba onionga biso na iloba nzambe omoni donc yoko simba diamate ka yefwa simba so moninga beto mbata ko zongisa te parce que so bango basali bino mabe bino bozongisa te voilà osomona siko lokola ba mindele ba kenda ba colon siko ya batu mundu ba ye o ba leba ndeko ba pasteur so benga ngabenga ba colon siko bango pe bazika biso ba ndeko na biso ba komi ko sala bango ne ba colon ya mindele ba sala biso ozo comprendre c'est quand même muté na seki muté papa kata hote na eba suna sala biso bona frère Jeff Foge na bisi na zo poser question ngala bi na e o ba o monde ti ba pasteur wa minene abi na ba pasteur wa minene oh baza ba obèse ozo mona en tout cas oko mama eza passe donc eza vraiment na ma autant ozo benga bango to benga bango ba pasteur baza ba diabulu ozo mona bino boke pas président de la république bozimbongo tant ba pamboli bino mo papa ya malamu so ba pamboli sika uta sani aya ko pambola bana na ndako voilà siko yoro ko pambola bana na ndako yesu so bo creuser so bana o bango bazwaki na bo to zo kuna bo sangisi ozomona siko wana bo to benga mo ba pasteur baza bato ba mériter prison ozomona mais oui je te dis baza obi bato wana ba bandi mabale mingi bato wana ba détruire ba vie ya bato mingi pourquoi akuti oza bien posa ki deuxième bureau posa troisième bureau ayibi soki mobali wana za yote pourquoi bakuti ona ba bien balingi ba détruire yo tango yoko boma libala oko ya siko ay pasteur yoko siko lokola bomi libala tala mbongo pesa inga na sana ngoni bongo biloko na sana ngoni yako yebiso yaka na biloko na to teka mpo mbongo neza ya salité tango yako zwango lobi omona komi na jeep mais ce qui est curieux car kolanda pasteur pasteur Denis Les auteur lo banya lobi que non yepe ndenga zawana azo senga na ba pasteur ba bongo la mitema azo senga ba pasteur bongo la mitema comment ça ba pasteur bongo la mitema parce que ba pasteur ba otambo na ndenga mabe yepe azo reconnaître que abande pe ko tambo na ndenga mabe mais lelo à comprendre à se repentir totalement alors ba pasteur pe ba tika pe bandela mabe ezalaki mona bakotala biso na be aza pasteur ba moni moi serre moko boye moi li souper kepe kota serre moi nini mais entre temps makamane to sala mabandimi ba ndeko na kata église wana ba kite bazaki na kata ignorance alors lelo lokola pasteur alobi ke ye atiki pe makambo wana abongwani sou bien est-ce que un pasteur akoki sou ko bongwana mbala mibale ou bendenge c'est-à-dire lengolo baki atika la ekozala mosala nzambe te azaki aventurier amuni ke kote wana ezofuta ye pe na courage na ye akoti na ye azwi mwa bible na bandi kotanga bandi pe koteya azwi pe mwa click na ye bato baye na nsima bakomi kosoutenir ye ozomona bake kuna bazwi mwa makambo na baye bayebisi ye ntango yoko ya abeti yo yango olobi pasteur abeti nga barévélation nanga makambo basalaki te bapesi information na bato baza na ceinture na ye donc ndenge nazoyebi biso baza bato bamérite prison ozomona c'est-à-dire Denis Les oyo bato babengaka ba les grands ndenge nalobi nga nabengaka bango bacolon ozomona donc o bango basala eza mabulu ya mai omoni mais lelo ndenge abongoli motema nana bongoli motema te bon mama Solange oyebi oyebi kobongola motema ya moto emonanaka ozomona parce que elateli ya pamba ya pasteur tozoyeba te pasteur to amisisa mokili
Ah bon? Ozomona et lobeli na etozo bataza pasteur toza misa mokili. Ozomona parce que moi ndinga na zolo babo. Soki talinga ozana liso molimo parce que loko ezozanga batulelo bana miso molimo te. Ozomona batu bana molimo osanto te. C'est-à-dire loba na nzambe ezali loba soko yé il faut babi mutu moko te Mama Solange akutana na Yesu Masiya atikala lolenge moko. Amen. Mutu moko te. Et loko bobi bango nini? Alinga za na télévision. OK. Alinga za na ndako na Gombe. Alingi aza na église ya munene temple. Sikoyo muninga azotonga temple yebi nenga zuilité. Yo sikoyo lingo landa yipo tonga temple. Yo sikoyo lingo landa yipo za na télévision. En plus on est comme trop na Congo hein. Donc, un pasteur face à la télévision, un pasteur face au monde à mususu kutu. Donc église ne ya munene atongi banda atikule donc na Congo donc comment soza bonde oza. Mama Solange batwana tala destination na bango ezali felo. Yango na bango mutu na mutu atongi libula mai na ye. Au moins tant tozaki kala tozaki bana mikea. Tant ba pompe ezalaki te. Batu na batu ba ketoka mai na libulu na bango. Ozomona. C'est-à-dire mutu yo azana libulu te yazo senga na batu bazana mabulu ba pese mai. Yazaka na posa mai yazo kipe libulu te. Mais ba o bazaki na libulu mutu na mutu azo kipe libulu na ye. Lelo za église. OK. Ozomona. Écriture moko lobi na Jean chapitre on peut ça éclaircissement. Jean chapitre 4 na verset 1. Jésus qui s'akuta na moi sa samaritain na libulu ya mai. Yesu alobi ne pesa nga mai. Ya yebisi Yesu ni abiba Samaria na ba Yuda bayoka na raté. Moi nga na peso mai ezate. Pourquoi bayoka na raté? Catholique na protestant bayoka na raté. Église la main de Jésus na les doigts de Jésus bayoka na raté. La tête de Jésus avec le corps de Jésus bayoka na raté. Ozomona. C'est-à-dire bango ba Yuda ba Yuda bandai ko adorer na Jérusalem. Siko ba Samaritain bandai ko adorer na montagne. OK. Siko azol ba ki biso na bino to yoka na raté. Po bino bodora na Jérusalem, biso to odora na montagne. Yango siko Yesu azobisa bango alobi lelo, l'heure vient. Il est déjà là. Les vrais adorateurs adoreront le Père ni dans cette montagne ni dans Jérusalem. C'est-à-dire pour nga adorer lelo na adorer Nzambe en esprit. Nana tina tena tambusa nzoto nanga kukulu tina église na kino te. Esika na fandi na nzoto nanga na ndaku nanga nazali kwa prier Dieu, nazali kwa adorer. Amen. Adoration ezakani Mama Solange. Adoration. No papa toujours. Parce que biso to kanisa so aucune église hein. Mo ndenge zala neto za mama tika to musika te. To musika na mabulu amai. Ah bon? Oh. Boye na libulu na église, auto benga libulu amai lelo. To koloba pourquoi to benga libulu amai? Moi ça Samaritain na Jésus Christ. Mutu mususu aza marié te. A tia mwasi na ndako. Nana bala mwasi wana te. Mais alekaka liboso azo yembela Nzambe. Alekaka liboso azo ya koteya. Ba pesa petit titre na église. Ozomona. C'est-à-dire tango ekomake wo siko to nito cha adoration. Omona adoration pour la bisezani. Botie nzembo ebeta malembe. Wana ndi adoration. So botie ngwasuma. Onde louange. Oh mais kasi yanga na tiza yango te. Ignorance tu. Ah bon? Oh, Mama Solange, selon la Bible, selon Dieu, l'adoration est un mouton azo kabwana na lisumu. Oh, mouton azo kabwana lisumu, yede mutazo kwa adorer. Ah bon? Ozo mona, ko ken église te côté, to kota na louange, to ken adoration, oyo ka bango. Te. Mona za wenze. Ah bon? Selon la Bible, l'adoration c'est Moutou azo kabwana lisumu. Ayebisi Josué a dit que cet livre de la parole, cet livre ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-le jour et nuit. C'est-à-dire, zo makambo yozo méditer, et zo esika kati na yo, et fanda kati na yo, wanande ngana ozala na yo. Wanande adoration. Wanande adoration. C'est-à-dire la parole de Dieu est zo esika kati na yo. Parce que Jésus a dit, Père, oh nous so pesa kinga, na pesi yango bango. Après c'est la connaissance. Et bon louange. Louange et adoration c'est ça. Moto azo kabana lisuma, il est en train de louer, il est en train d'adorer. OK. Ozomona. Oto mona na église ote ke na ke louange na ke adoration te. O mona donc makambo, mamba sona singa na butikunati. OK. Na butikuna na biso ke makambo eza kuna tala batu mususu nga na kangama ina bango ha. Mama Solange. Na sombi mwinda ya boye na église. Na yena ngone église. Pour autant on passer la zoteya bazo filmer pour l'éclairage ça la bien passer la zoteya lobia teya lobia bi mundo pe na moniti na boye na mote l'église na quatre église passer la lobia mundo pe na moniti na boye na mote mais lobby passer na muto za approche na ba ke soma mwinda na bango
Ah bon? C'est-à-dire que dans quatre églises moko, mais toza biso tout toza ndenge moko te, toza lo moko, toza bo moko te. Nga na sombe église, na sombe munda pona lokumu nkolo. Tant pasteur azoteya, bazo filmer pour éclairage za la bien. Mais pasteur azoteya le bité munda zo déranger biso to moni tira na ngote. Ah bon? Na quatre églises. Siko tant on a zo munda na zo na ndako. Lobi bango ba sombi ya bango. C'est-à-dire ngolo baki oyo ya kila biso to sepeli na ngote. OK. Biso to lingi ya biso moko. Suka na wesa nini pasteur azu ba diminuer l'église akangi église akei. Mais bandimi wana ya ko kuta bango église. Mais alors mon phénomène mon robot est bizarre en tout cas bona na mon remarque aba kana ba église ni Europa wa na seka wana ba sera ngo tozo kende ba église et tout ça vraiment chaque dimanche okoko ratété. Na mon phénomène mon robot ba sala na kata ba église yo utai puno yebi na kata ba église eza na ba groupe o ça ba intercesseur ba intercesseuse ezali na mona misusu ya ba gagneur d'âme ezali mais sikoyo na kata église wana évangéliste bato ba ko gagner ba âme eza il faut batala bino surtout que besoin église beaucoup peut ko gagner ba âme ou bien eza vraiment nini destiné na bato moko un groupe de gens bango basande ka destiné pour ba ke ko gagner ba âme et bino misusu bandimi botikali boza na droit wana te ya ko gagner ba âme eza ignorance mama Solange nzambe azwa lokumu mais eza pasi na mawa ta on atala ka ba ser na ngai balobi différence ezali bato ba usala nzambe no ba usala nzambe te comment c'est possible bino beaucoup ça ba gagner d'âme elingo lo banit voilà bino bozo yo ka ngona matoi siko yo kana sosolisa yo bato wana ba gagner ba âme siko yo kana expliquer autre bato wana ta ba benga ba gagner d'âme baza ba éclairer la pasteur ceux qui servent au frère à une église bango nde mutu ba okende liboso ko sala visite pa ya ser ozomona so ba ke sala visite pa frère to pasteur bango nde mutu ba ya des formations pa ya pasteur siko bango ba kotala na monde na bango nde ba kendaka est-ce que to kozwa am moko kuna poto to sacrifier mais nazo biso makambo solo bino bozo ka na moyi ba gagner d'âme mais makambo bazo biso na moyi ezabo bango ba sala na moyi te ba sala na molimo ah bon omoni wale évangéliste wana baby te nazo biso ya solo Maman Solange, yo que l'église Monica frère to sœur batindi lo sœur. Yo Monica sœur ayo ko rendre visite pour église ngo za bien ba sœur balinga te. Ba yo ko tana ndako na lelo ni to kozwa. Nazo yebiso ya solo. D'abord. Oko mona après 2-3 mois, au mona makambo ne ko changer na ndako na yo. C'est ça ba benga ba gagner d'âme. C'est qui évangéliste ça mais abi batuni mais yo sikoyo otikali ebongo yo tikali ndenge nini. Ya bisete biso tozana réunion moko ya ba gagner d'âme. Mbala moko tanga kesi ko après muninga ne mso ayeba kite atuni o bongo ser na ticket po ni na bi maman atikali banza bana na réunion ba gagner d'âme biso lokwa toza ba polaire d'âme to ba to polaire d'âme réunion les a biso te ba baza ba gagner to ba polydame to tikala ndenge ni te na yoga la balisi mutu na seki alors mais lelo yo kolobake et ça bato baza ba oui c'est vrai baza ba éclairer ba pasteur baza ba éclairer ba pasteur bango ne mutu bakoma ka liboso soki mondima ene église ba yeko tala situation za ndenge ba yeko pesa information pa maître siko maître ayebi ndenge ne akoki ko tourner moi si wana to type wana ozomona ti lobi oyo kaka ba bengi ser ba bi obi ke molimo sato yebi sibiso ke mobani oza misala mabe ndete utobeta lisolo Afrique du Sud no e banaki ka boy atindi na ba éclairer ba bi ate aza poser boy na bana kitoko kutu ndenge yo lingaka omoni abibo sava mikolo no mona ka soko yena église bazo jilo ba prophétie obi sere obi ke nzamba lingi yo malamwa nzamba lingi yo mlingi vraiment faut kanga ma omoni biloko na tango bandiko yo kango banu peso elengi pasteur na moni vraiment ya solo passer makambo lobi nzamba lobaki nanga to mutu muso lobaki nanga ozomona ba benga ngo tester ba tester yo batio ne ba thermomètre te ba tester température na yo ozomona parce que soki yo sa mona nzambe so passer avec nzamba ko pambola yo tuna ya ko pambola nga na nini parce que bénédiction mikolo nyonso to lamukaka to saka béni donc muto aza béni te muto amoni moyité du fait que olamuki journée on oza béni ozomona mais quand tu dis que Dieu va te bénir au bénir nga na nini préciser nga po nzamba lobi na ko pambola nga ayebiso pambolanga na nini akopesa mbongo akopesa libala akopesa bana akopesa voiture mama bato wana bakotinda bango na ndako bayeba tali ndako na yo na buto moni après une semaine 3 semaines okomi na ba mari de nuit okomi na ba femme de nuit oyebisika ba wuti te mais bato batindela ki na ndako nde baye ko calculer position ndako na yo bango nde bakomi ko ya na ndako no parce que bayebi déjà mu ndako no ndenge zali OK moyibe ava ya ko yiba na ndako no fatinda ba éclairer ba ya
aibi que chambre ezala côté boy ya bande za beaucoup ya batate za rabo bango pende ba passer ba sala il faut pas se repentir yango moni biso tozo bana bana na nzambe ya ngai na bima na église tant na bima na église na ça soki 6 mois soki ina no bien 2 ans ba mona ngate ba ibika ke asa kuma mpakana même ko ba mona nga pa mama Solange ba bia tipo achaka biso panzeli ko loza kaka ozo mona pourquoi Maman Solange, na zo biso na kombo na Nzambe. Soki ça on s'attacher na parole. Ozo tanga Bible. Nzambo a sa rachita biso déjà na molimo. A côté de grâce mais d'une manière d'une autre kuya. Nzambe ba lukaka ete. Yende mutaya lukaka biso. Omoni parce que Jésus-Christ a dit que je suis venu chercher les brebis perdues de la maison d'Israël. Ozo mona. Yango moni to yene mission sosola ya ko sosolisa bana na Nzambe. Ba bima na maboko ba pasteur o baza ba démon. O baza na misala mabe. Ozomona biso to pesa nzoto na biso pa Christ to koma ba fantôme donc to banga na biso so le côté le nzamba za vérité atie vérité katinanga yango to so ya côté ya vérité bien aimé dans le Seigneur ma sœur cherchez les choses d'en haut non celles qui sont sur la terre omoni moi ça il y a moi c'est femme courbée Luc chapitre 13 verset 10 azaki na kunki parce que église a ono kendega ozwa libala okozwa musala okobota okende voyage bazo baxele kaka kunki na mukongo donc c'est-à-dire mukongo nezaki ya kogumbama mais tant bazo lo babongo nzamba bazo expliquer biso na Colossiens chapitre 3 na verset 1 azolo baki biso to abana nzambe faut totala biloko ya likolo ozomo so na zo déjà biloko ya likolo le royaume des cieux nzamba bazo pesa nga lipa ya mokolo na mokolo yango mona ba ikoma prier notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pesa biso lipa ya mokolo na mokolo. C'est-à-dire biso to abatu to ko lukangote. Voilà. En tout cas, merci beaucoup évangéliste. En tout cas, message est qui très bien, très bien. Sosola. Alléluia. Il y a une émission na biso da concept il y a papa na biso évangéliste c'est ça na kati bongo il y a Soleil News Info. Évangéliste en tout cas tozana ba sujet moko tozo sala pe tozana concept moko ça qui na frère na ngapé Teddy Mola na pesi mbo te place azali mais en tout cas toko sepela concept jour où toko sala l'émission mususu to lobela pe sur Mabala. Donc ce soir le quoi toucher ba branche nyonso est-ce que c'est possible pe na kata ce soir to lo bapé makamba mabala o ezo donc oya yo mabala o to lobela ya yo eza mabala oyo eza vraiment kaka basé sur église et puis ba conséquences nini ba sa mabala bazwaka oyo bazalaka attaché plus na ba pasteur est-ce que eza possible to zo na émission oyo ya amen c'est possible il faut to zo parce que la fois passée tolobaki l'homme quittera son père attachera à sa femme deviendra une seule chair tolobaki que moi sina mobali bazaka nzoto moko te bazaka batumi balé tolobaki moi sina mobali bazaka batumi balé oh mona ngala mais kasi yango tolobi te yango toyena sosola te toyena sosola c'est l'émission qui toko zoya mabala kala mingi yango tolobi photo sosola liloba nzambe yango tozoya ko sosola bazoloba ke moi sina mobali bakoma mutu moko c'est-à-dire ngaso na kufi moi sina ngape fa kufa c'est ça mais soko ngaso na kufi moi sina ngatikala bali mobali mususu to ngabo moi sina so akufi ngala tikala na bali mobali mususu est-ce que tokomi nzoto moko te en tout cas to zela to na émission parce que moi navandi qui met troublé nga mutu on te mona ba pasteur ba to ba lobara moi za muta bala te ba pasteur ba tele ma chaque fois ka l'homme qui quittera son mari l'homme quittera son père et sa mère s'attachera à sa femme devenant une seule sœur mais ignorance en tout cas on a vraiment to zela ngona émission mabala to yo ka en tout cas et vous la émission moko kitoko spécial on a biso nyonso tout ba mama o te bi ke no ba mama vraiment ba fai na mabala ba yo ka émission et kitoko ekoya. En tout cas merci beaucoup bozaki vraiment tellement bela ko landa biso émission na biso là nazo mona hérité kasongo bambote na yo Hercule Banfoy tuna kati ya Angleterre na London City bambote na yo voilà évangéliste to comme na suka biso so na biso yo zaki bongo comportement ya pa pasteur na ebité koko loba nini loba suka poto clôturer et puis to kutana na émission qui toko e ko landa ya mabala na lina lobaka na bana na Nzambe bien aimé dans le Seigneur Nzambe balukaka ite wona zaki ignorance tozoba ke na ke ko luka elungi Nzambe te ozomo Nzambe balukaka ite Nzambe ta Bible alobi na Luc chapitre 19 alobi je suis venu chercher les brebis perdues de la maison d'Israël c'est-à-dire Nzambe mutaye ko luka biso batoto bungaki
ozomona c'est-à-dire atofani na ndako nokenda église te nzamba osala grâce okoyoka liloba na nzambe oyo ekochange ezaleli na yo ozomona c'est-à-dire processus ya kobongola motema ezalaka processus ezalaka te lelo olambi liloba nzambe obongoli motema te malembe mabe bade soki ezalaki 10 ezokwea moko jusqu'à ce que okoma mosantu ntango okomi sikoyo mosantu esprit saint yo efandi kati no ebandi koconduire yo moni yango tolobaki soki omoni maloba nga nalobi omoni ke maloba wana eza juste te yaka na parole de Dieu kofinga te parce que bato bazofinga biso eza bato oyo tozocontredire maloba bango bazoteya ozomona donc tokopesa mpe explication ya baptême na femme samaritain tokolakisa mpe mabulu ya mai parce que bato bayokaka libulu ya mai mabulu ya mai eza baeglise ozomona oyo lelo bato bazokende yango oyoki femme samaritain alobi na jésus kristo abi basamaria na bayuda bayokanaka te memamba solange liloba na nzambe eza bolingo ils ont semblé dans la main puissante de l'éternel, ils ont semblé dans la tête puissante de l'éternel. Comment tu peux canadier? Vraiment, Nzambe ça la mission grâce de continuer prochainement. Na pesi mbote na bana la lumière de Christ, na pesi mbote na molonga ni nanga kemayi benopla. En tout cas, c'est grâce à toi. La lumière de Christ. Il y a une église dans un bâtiment. Non, la lumière de Christ, c'est-à-dire biso bana na Nzambe. To za lumière à Christ, to ongenga, lokola Christ angenga biso to ongenga. C'était zali bateau to sangana ka to sangana mo partage. Pour na ko sosola sali lo bana Nzambe. Donc les églises c'était za bateau to sangana ka ndenge yo lobi. Là où 2 ou 3 sont réunis à mon nom, je suis au milieu d'eux. C'est-à-dire que les gens balingara, bazwa sagesse on zamba te 4 émissions connaissance. So iba bengi biso ba samedi à partir de 20h tout ça à partage. Ba on ba mituna bazo tuna mes églises té. Ezate ko bopesa offrande, bopesa dîme après avoir ko yoka lobanza. Bité ba tekele bino lobo ba otote ya bino. Donc nzamba pambola bino na pesi bana Allemagne mbote, bana na nzambe ni sika bozali nzamba pambola bino. C'est votre humble serviteur le moindre de tous l'évangéliste préfet de discipline. Toujours on a fait beaucoup sur des écritures pour te ceux qui châtiment les athées, moi et moi nous mailler les athées. Vraiment nzamba pambula Soleil News et que de liboso parce que après si biso espace na kati ya chaîne au sosola où ils ont émission toujours au sosola salilo bananzambe. Vraiment que Dieu vous bénisse abondamment. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup préfet de discipline, merci beaucoup vraiment Nathan Oyo vraiment nzamba permettre à biso accorder biso na émission na biso kitoko sosola pour tout édifier c'est très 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 important. Merci na mino soto bozalaka toujours fidèle wana bo s'abonner bo benga biso na numéro na biso bo tinda ba question na bino parce que évangéliste prophète de discipline a roleka tellement ebelé na sosola alors bo tinda ba question na bino oh no sota nga poser question porte za rappeler les pour na tout le monde porte za rappeler les pour na tout le monde pasteur o bomoni kete ma bakamba frère na biso bazo koloba bobi keza yango te ole bobenga nga na téléphone ole bo expliquer nga nde makambo ebele boya koleka na plateau yango yo bo pesa pe oyo mayele o nzamba pesa bino parce que na zo ka ba pela batembele moi na bise papa na ngai bona msusu surtout mingi za kamona papa fa JF alobaki boy a évangéliste Samuel alobaki boy est-ce papa a tout expliqué ngai ngata 1h du temps ngai na za problème te yaka expliquer yango liboto mombaya bana nzambe mokili ezotala biso mona bon ngande na linga pe na koleka na média te bon siko na moi si pe soki akoki côté à toi côté à te voilà donc est-ce que na moi ça pasteur pe moi ça pasteur pas comme maman pasteur biloko wana tu photo to lobela mo photo toucher on joue ça la émission libala alors hein est-ce que moi ça pasteur azara maman pasteur en tout cas na noter on libela parce que joue ça la émission mabala ya ngo pena en tout cas ekozanga te question to banande nango na mo to banana nango après to côté na ba sujet na biso bien voilà nzambe na la apambola bino mbote belé na mama Blaise place aux ali mbote belé papa sasa na kati ya Allemagne aussi mbote na yo ebele Hercule Bavotou na kati ya London City ba mbote na yo ebele voilà joyeux anniversaire à toi ma jumelle Tina Diata joyeux anniversaire à toi voilà donc nzambe na lola apesa yo oyo nyonso ezali bongo posa motema na yo Tina Diata joyeux anniversaire équipe Momba Soleil News Info merci na bino surtout nzambe na lola a continuer toujours kobatela biso biso musika oui papa na pesi moko à la fois mbote mingi GF vraiment na frère Tanguy que Dieu vous bénisse vraiment
maloba na bino ya solo nzamba sali muku à la fois donc muku abongo ya mukili yesu ko ya la fois vraiment c'est bien donc vraiment ata batunde balobi nanga ke lelo bandi ko soutenir GF ngabité ngana soutenir la parole voilà parce que na moli ki makambo banda ko loba azali na raison mais ngaza ki ignorant oka nzamba sali nga grâce lelo na comprendre yepelo la pesinga mission na bimsabana na nzambe to pesa pe ba numéro na biso soki pasteur avec malobo biso to le message juste abenga biso na téléphone abenga biso na téléphone to sali débat to partager par soka za frère nanga omone loko sala biso mabe pourquoi muto azoya ko partager parole azoya déjà na réponse na ye azoya na décision na ye mais non ngaso oyeto partager parole mais bon évangile c'est ko somme tenora lingi débat na yo aux après na ça prend un débat mais débat et yaka pour te les écritures et s'acclamer mais kasi ye pas oyana ye pas yana oya ye omone mabe ya que maman soleil ngana lingi évangéliste ça me faut ngana to sala débat maman soleil je loko mabe les anini mutu tanga azoya na débat azoya de na décision na ye ke malobo ya ye nango yango kam te vrai nteme kasi yo pe opesa ka oyo za biso siko c'est allié siko na bato ba olanda biso batala nani o azolo ba solo nani azolo ba lokuta mingi ka première que est-ce que vous êtes prêt pour na débat ngana banga débattre na mwana nzambe na lumière mutu ndo saza na posa débat tozana toyene be critique il faut que les écritures s'acclamer et ça te que yé muta gagner to ngam na gagner te et sengel biso na yé to pese éclaircissement baba na nzambe balongo la ignorance parce que bita sosola bat balongo la ignorance ba wa connaissance mais miso to saka za rabie boya kana ndeko na mais oui il fallait pas tous années le mais na kamwe parce que ya yé kamwe le lo azutante bon misala pe le lo za vendredi bon nzamba za lokumu bon voilà en tout cas numéro de téléphone évangéliste oyo alingi abenga biso numéro nanga téléphone to WhatsApp nanga ezali 0049 152 15 17 43 11 naza na mboka Firzen na Allemagne donc na kangami na musingla ba ville na biso munene waza na posa ya to partager par l'auto mutune ezali to alinga rejoindre nga na WhatsApp wa pesika to partager à chaque dimanche émission na biso sosola to pesa éclaircissement des écritures ya solo azali wana arobenga tokoyamba ye na kimia noso vraiment nzamba zwa lokumu tokutana na prochaine en tout cas merci beaucoup nzamba zwa lokumu mbote na maman Karine Chomba na papa Vincent Mobilandila bambote na bino yango wana et sans oublier maman Olga Mokonza Kabelo pardon bambote na bino yango na maman Olga Mokonzi ya Kabelo tokute na bino balasima nzambe na lola abatela biso na kombo na Yesu to se protéger na maladie ozo déranger biso to betela ngo c'était menabi ke na émission to ya na évangéliste to banda nango et puis to ko mama sona to ya pena émission pona webisa bato ke jida sa okota lola jida ka moko ateka Yesu akota lola to ya pena cinéma ko pesa ko lakisa ke jida okota lola c'est-à-dire bino ba passer bato finga bato aza jida aza yuda c'est-à-dire bino bozana ignorance jida okota lola mbala sima pe to kopesa éclaircissement nango alléluia voilà, maman sola j'article la psoka espace enseignement alléluia pas de commentaire tozo ya émission comme ça to yeba et ko sala bien nzambe na lola abatela biso to se protéger na ba famille to za mayele na mo pepe o ya makasi o fleur ya mabe o ezo tambola kati na mokili alors to se protéger to tika na malamu na kombo na Yesu au revoir et bye bye amen que Dieu vous bénisse